Non, ce n'est pas l'édition et aboyer, c'est une pique et non, maman. À la disposition, ma question. Deuxième date, c'est le 6 décembre 2013. Bah, ça va, bisous de la fête. Solo la facture y a moi. À Zonga et cité facture. Aussi le site au candidat le 4 février. Tu réservé centre supérieur militaire. Vanda moi dans la zemi tu remarques. Voilà pour la fête. Janvier tu remarques moi dans la zemi. Tu tout nié à ça quoi avant la préandini. Na bengi mobali ya mwasi na zemi biso tolia kambongo ya libala ya mwasi na zemi te. Kumba mwasi na yo kene na ndamu. Soki aboti ya kopesa biso mbongo. E komi mwa matata loka uza toko otike la ye mwasi na yedo ya utika. Papa wako mwene lewe? Papa wako mwene lewe Serge Mbini. Mwasi na zemi alobine alongo la zemi soki te ya kobala ete. Mwana pe amoni zemi ako sale ekografi akuta ba mapasa. Mwaya longo la zemi ezate. Ngai moko en personne na juillet na mois de février na keko tika ye na ndako mobali wana. Malgré moko benda ne yalaki azu mwasi na ye. Depuis wana koma na ndako ti data ya kushima. Le 22 juillet, passe à Kobota, outil mobile à zone de la télévision à Moïse Blanda. Ah, mais comment zone de mise à Bilo Kwanda? Moi, c'est à Tomo qui a qu'un conteneur la police, Bassam Bissima. Sikoyo, Bassam Bissima a zone de mise en attention et Timbia qui est à Kobota une semaine avant accouchement. Bassali et Césarienne, tension. Tovani na maman est un mois presque. Tobima qui samedi passé. Tobimi ayebe na ndako mais to pese moi si bazonga tsuna ndako ya te césarienne na kana mibale a okukate avant na ndako to zona ozone mobala zana escorte présidentielle a foute la biso zana venir sa rona pemene école moko petit mignon ozone donc 5200 mètres to zoni na ndako chaque jour a zaka la maternité mama yemo to zaka na soki bato ba moni ba moni zona maternité mama yemo yemo ko a fouti be a fouta mbongo to mona la fiche de a ki misi biso boki mabang bang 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 tomoni na mokanda te na vaccin te aboyi tozonga kuna mpona vaccin ya bana to mikanda abimisi biso ndenge moko tokamwe mafia pourtant alobaki société ne osese mute kokipe osese alobi obali mwasi te moye biso okipe makambo na yo eza te na mafia na ye biso pe tokomprendre te tobimi tobimi samedi weekend elandi vendredi bayeli mwana nanga carte invitation ya libala mobali azosala mariage awa na mwasi mosusu aosala mariage na mwasi mosusu na mwasi mosusu bongo oyo yo oyanga atiki ye licencié mwana nga kobota ya liboso na césarienne na bamapasa atiki oyo azokende bala mosusu mobali asalaka bongo te mwasi alingi mobali na ye soki ye mobali aboyi mwasi balekisa biso na leta libala ekosalama te tokende parke tosamba soki amoni ke mwasi ti yakondima afuta mpe badroit na biso abana oyo biso na bana areconnaître officiellement mikanda ndenge bakosa soki asilisi kote na biso bongo aye kobala me moto akoautorize akobala te mwasi ya ndako aza na bolingo avandi yango moko azoba okobala mpo na nini alexilera mwana na kobala siko lelo ezani lelo nde akokosala mariage civil na mwasi mosusu siko mama yo desu ya bezani siko biso bakobala na te asilisa promise tokosala l'opposition lokola tosopose odebi basalaka bo soki omoni opposition arrete bosilisi soki toyokani ya te parke leta monene yali akati ngo soki asilisi na biso aokende kobala leta 1000 fois to na promise moko wana te bana mapasa bana na ye bana mapasa ye obino bolukaka kobota liboso mwasi na mobali mama aboti tension 22 na césarienne une semaine avant naissance ya bana mpona kanda na mobali makambo ngo ezanga na ntina alingi aboma ye abiki sikoy aye kopoignarde penza malamu ata yo papa yo outi obotela mobali obimi maternité mpe azoya chaque jour na mbongo vendredi anatikeli 50 dollars asoma miliga bana bongo atala lettre vendredi prochain mobali akobala bayela biso invitation wana eza kopoignarde mwana mokongo na mbele ya césarienne na bana 1 mois et 4 jours tosali presque 26 jours na mama yenu
Est-ce que le mariage est là? Ngai to sengi opposition mariage ko zalate. Ce qui va insister alors l'état a saloya ça. Que justice soit faite. Mais entre deux, ils ne vont pas se marier. Et ça la comme une nyonse ça la bonne.